Mama 2024 Gafcare toyeli bino solution mpo na baproblème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gafcare tozali na solution. Yo oyo okota ménopause ata na 65 ans, na Gafcare okosimba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine, bapapa tobosani bino te. Faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des sperme to mpe agrandissement de pénis, posa ya mwasi ekima yo, kimobali etelemaka bien te, awa yoka yango etelemi. Ebongo oyo etali loposo, vergeture babengi nduta, bouton, tache, acné, Gafcare baproduit ya solo solo, teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli. Tala ndenge obimi kitoko na feti. Tozali na gamme complet ya kopakola, ya injection, ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozali na problème ya hémorroïde interne to mpe externe, papa, mama, kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Mpo na maladi ya tension, diabète, AVC to mpe obésité, lobiko ezali, perte de poids sans okota salle de sport, kisi ya injection mpe comprimé na Gafcare bikalibela. Olingi okima suki mpe mandefu ya pembe, benga biso na lombango mpo awa tozali na solution moko durable. Baproduit na biso nyonso ezali 100% naturel mpe esalemi na baplante na baindustrie ya Angleterre mpe Allemagne. Benga biso na numero oyo: plus 44 74 05 65 35 48. Gavcare, solution ya santé na yo. Bandeko e bandeko, bonjour la famille d'abord, bonjour la famille. Bolamuka, bolamuka bandeko na nga. Naza sur toyelaki bino likambo oyo ya Koffi Olomide na Cindy Le Cœur. Nayelaki bino likambo wana na Mama Si awa, ndenge balobaki Mama Si abetaki Koffi Olomide bambata epi abwakaki biloko ya mama Alia libanda. Bandeko na asir, nayaki na likambo wana awa, botalaki likambo wana. Alors affaire kobwaka biloko ya mama Alia libanda, nazoyebisa bino na miniti oyo tozoloba, Didi, Didi Stone aye kolobela bato internet. Bino moko boyebi réseaux sociaux ndenge ezalaka. Mpo na miniti oyo tozomona kuna bamakambo eke ezongi, baémission eke ezongi, surtout bata TikTok, baanalyse ntongo, midi, pokwa. Nayebisi bino bandeko na ngai, Didi Stone, Didi Stone aye alobi makambo moko na otiela bino bavideo bolanda. En tout cas lelo na koloba te, naza mpenza na makasi ya koloba te. Lelo na otikela bino tolanda Didi Stone, après tokolanda bamama ya Brazzaville, bato oyo batomboki, bamama ebele ya Congo, ya Poto, ya Brazzaville batomboki mpona réaction ya bandeko ndenge bazofinga Koffi na ndenge bazofinga Cindy mpo abetaki mobali na ye. Alors bandeko na nga, nde tolobaka, soki eza mbala liboso okoti na Ursile Botelo ya TV, en tout cas osabonner. Ntango osabonner, ocommenter, olike, opartager, Nzambe alola aopambola. Opartager biso na Facebook, na WhatsApp, na Messenger, kaka ndenge ezalaka comme habitude. Na oloba na nga mingi te, natikela bino mbala moko tolanda. Na asire nga na bino tokabwani déjà awa. Alors je vous aime beaucoup, bisous, tolanda. Mamae ane ya sika solo ya sika na gavke bapapa na maye matali fertilité masculine agrandissement de troisième jambe kimobali esalaka te mpe eza mokie mama azosepela te na mbetu na gavke elamuki feti ezongi bamama e mpo na baproblème ya mabota myome fibrome trompe kis règle abondante ménopause ata okomi na 65 ans mama okobota mwana yoka bien depression maladie mentale autisme ata mwana alobaka te mobulu makasi to mpe alalaka te tozali na solution na gavcare mpo na loposo totikali nsima te vergete babengi nduta bouton tache acne na gavcare baproduit bio kaka na 5 jours ya pamba oteli lokola lilala teint uniforme tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprime ya suppositoire esengo ezali mama olingi ovimbisa tolo mpe nsima sans opération benga biso na lombango papa mama yo oyo otungisama mingi na maladi ya hémorroïde interne to mpe externe yoka na deux jours ya pamba omoni changement ya solosolo ebongo mpo na bokono ya diabète avc tension to mpe obésité gavcare kolo solution perte de poids naturellement okokota salle de sport te o na kisi ya comprime mpe injection na gavcare ozongi mobimba baproduit na biso ezali 100 naturel mpe esalemi na baplan na baindustrie ya allemagne mpe angleterre na gavcare okosepela. Serait-il possible que vous puissiez arrêter, ou du moins doser, les surinterprétations et les mauvaises analyses? Voilà. Est-ce que c'est, est-ce que c'est possible d'arrêter de maxer, genre littéralement? Vous êtes tout le temps là à base de ouais, elle a posté ça, donc ça veut dire que qu'est-ce qu'elle veut nous faire passer comme message? Ah, elle est allée là-bas, donc ça veut dire que ouais, mais c'est sûr que ouais, non. Non, non, non. Et des fois, les choses ne sont juste pas deep. Vraiment. Vous, vous partez en, en voilà, quart de tour, je sais pas comment je peux appeler ça. Pour rien. Genre, c'est-à-dire qu'il y a juste rien. Mais vous êtes là, ouais, ça veut dire que, ah ouais, non, mais elle a poussé ça, ça veut dire que tu veux récupérer, tu veux... Non, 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 les gens vivent. En fait, c'est aussi simple que ça. Les gens vivent, vivent leur vie. S'émoustiller, s'agiter pour si peu, à chaque fois, littéralement. Et je trouve ça même flatteur, en fait, parce que voilà, les gens ont un réel intérêt envers ma personne et ce que je fais. Et puis c'est le game, c'est bon, bref, on est habitué, c'est comme ça. Mais il y a une autre partie de moi qui trouve ça un tout petit peu triste et désespérant. Clairement, c'est le terme adéquat. Je trouve ça fou, en fait, qu'on soit aussi matrixé. Littéralement, les réseaux sociaux nous ont bousillés. Parce que, non, les gars, les gens, ils vivent. Laissez les gens vivre. Arrêtez de tout le temps surinterpréter les choses, d'analyser, de machin. Arrêtez, arrêtez de vous casser la tête pour rien. Y a rien. Y a rien, y a rien, y a rien. Vraiment, arrêtez. Bref. C'est ce que je pense. Même là, je sais que cette petite vidéo-là, j'en suis rien. Ouais, là, c'est justifié. C'est justifié, ça veut dire que... Ah ouais, franchement, Didi, c'est bon. Ouais. Margot, arrête. Ouais, j'ai... Hey, je suis... Voilà, pardon. On est fatigué, on est crevé, on est crevé. Anyway, bonne journée à vous. Et puis voilà. Mi fait les canaux réseaux sociaux. C'est Maman, ça. les réseaux sociaux, et bon, ça comme un ou bien, et bon, ma kama bala bato. Réseaux sociaux. Et bon, ma Bana, bana. Séparation. Mon lit, moi, il y a séparation, ils ont dans les réseaux sociaux. Il y a aussi Ma casse. Ma casse. Apesi yo mbote kuzu. Kuzu ya kuzu. Ka kuzu. Apesi yo mbote. Batika Cindy avanda na ye, batika mama si avanda, avandisa mobali, Kofi azongi jeune, Kofi akoma na esengo. So omoni kaka moto aza na esengo, aza na esengo, donc aza bien là. Batika Babanda mobali kobeta tranquille. ye ba 12 depuis kala, ayeba olata te. Asala anniversaire, alati na be. Oh. Mama koko asokoli ye ndenge basokolaki elamba. Moninga kaka mokongo te. Mais lelo a changé Bonjour, la maloba famille. ti. Lelo ye moko a changé maloba. Yeah. Boko, bako changer kaka. Bonjour la famille. Confiance te mama bato wana babaluka ntango wana babaluka ntango bakwenda bakwenda kusuka bikende bizonga bolandaka bango bamabaluka ntango baza na baposte moko donc eyebani te lelo afingi lobi aye kokumisa lelo afingi donc bayebani poste te bato. Ye alia wana ye mpe abotolaka Kofi na maboko ya Kofi mpe azalaka marie ntango azalaka na ye Kofi mpe ayaki mobali na ye te bazwaka moto kaka nsima ya moto ye mpe azalaki mwasi ya Kofi te Kofi azalaki na mwasi na ye ye mpe ayaki kozwa te ye mpe babotoli ye te alors boloba boloba ekosila te fo borepetaka yango kaka donc bino bango bazosouffrir. Obomi moninga na mondoki, yo mpe bakoboma na mondoki. Oh, bazodigere yango te ti lelo. Akoma kaka soki azwi kaka lisolo ya couple fo akabolaka couple wana. Mama na eloko akoma bongo soki azwi kaka likambo oyo eza etali couple, il faut aya mpenza mene. Mais heureusement basukolo na kati ya net mosoto nyonso ebimi na libanda yango oyo ereba se moke, donc elongole mwa mwa difficulté moko boye. Ayaki na matière ya mamasi, alingaki na ye nana liboso atubuki atubuki abe bavideo ezali. Ayakaki nango moto mama Kongo aboyi, alobi eza bongo. Ayebaki mpenza ke te azoya na matière wana, atalaka boye basili love babimisi sikoyo bosoto wana. Voilà, yango mpe. Yango sikoyo epesi ye kanda, aya koloba ke mamasi aza na faux compte. Tala ndenge ye alingi asambisa mamasi yo mama nene. Mais ye asambisaka kaka bato ti. Bongo ye moko asali nini na suka? Ye moko na suka awa sujare nini ekoti ye? Alobi nga nasakanaka te, nga na ye moko tala kutu mwana bongo mwana ngo oyo azosala ye mwana ngo ye moko oyo azosala ye bavideo nyonso ya kotia asangisi yango na ye mama. Awanganaki mwana na suka, ndimi ti aza mwana eti awanganaki mwana wana. Mwana na 5 ans, est-ce mwana ngo abebaki na age ya 5 ans? Oyebi nini, ye akoma kozwa matière ya mama si akenda nango likolo mpona likambo eno aboyi koétouffer yango. Oyo nazaka na badémarche nde kobima ntongo kozonga butu. Natikaka ye na 5 ans, mais ntango na récupéré ye, na récupéré na 16 ans, natikaki ye na 5 ans. Est ce que alaki lisusu na éducation na yo, yo moko moto sikoyo? Mama ye moko nani Enok nanu Enok wana aboyi mwana Diego wana si Diego mpe asundola bana ti ye mpe déjà Diego asundola. Wana Diego bandenge moko ti. Diego mpe asundola bana kuna. Diego asundola bana na mwasi. Asundola bana, donc bango mibale baza ndenge moko. Ye aza moto akoloba te, aza kaka mwana mwasi moko ateka soni. Baboyi komba koma na aire okoti yango fo ozala na kondima ya motu mpe ya yo moko. Soki kaka oza kaka ntolo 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 ntolo, okomi kaka kolanda nyonso ya komba, okomi kiwelewele. Mais bino bomoi ndenge alingi aboma Tamar te, alingi aboma femme Tamar na dépression na ye. Eza mabe. Femme aza bien te, aza mwasi moko aza na baproblème ebele. Mwana mwasi wana aza na baproblème. Alingi aboma Tamar. Tamar asali dépression. Aza na baproblème ebele mwana mwasi wana. Aza normal te. Alobi après concert bazali kovoyage, donc bamopart bakovoyage entre lobi lundi, donc peut-être bazoya na orchestre ou bien te, baza na mpo na orchestre baza na bazoya na bango moko nanu mpo concert eza nanu, concert etikali 2 mois, donc bazoya nanu mwasi na mobali nde bakominga na YouTube. Donc après concert bazovoyage nanu, bazoya nanu mwa mikili na mwasi na ye. Après ça nde bakozonga, peut-être bakoya na orchestre mpo orchestre toyokaki bakoya avant un mois. Donc bakozala barepé. Masifu ya kodendela bango na poto. Mama ye kuta ayaka na poto prépara mwene mama heure nyonso. Eza nde jalousie, baza jaloux. Na ye ntango ozali ka ndenge azala mpo mama si aza elle-même, donc aza kaka ndenge azali, achangeaka na ye te. Donc ye moko mobali alobi ye bakipaka ye. Voilà, yango azoboma bango na tension te. Ako mopa moto ya maloba, moto ya bapoème. Alobi ye bakipaka ye, mama si bakipaka ye, botika boluka. Liberté alobelanga français moko boye, nga na banga abi malike: toi, tu as les épaules pour supporter ce que tu es en train de dire? Voilà. Nga wesh. Ye bakipaka ye mama na mosala ya yango basalaka bongo contribution ata bofini kofi ndenge ndenge mwasi na ye aza mwasi na abala ye mpo ayebaki ntina. Abala ye, mama abala ye. Abala ye wana décevoir. Balobi ndenge eh, passeport eza lokuta, eza na nkombo ya Olomide te. Bato balobi passeport ya Cindy ali na madame Olomide, bango baboyi. Jalousie kaka ezosalaka bango, motema pasi, bazosouffrir bango makasi, bazosouffrir nango, ozonyonga bango, bandimaki yango. Bato bakosoutenir ye, ye alia wana yali kaka bavoisin oyo bali même diapason na ye. Basoutenir, basoutenir, taza déjà perdante, aza perte, on s'en fout. Mokolo bandaka kende okotaka concert, ye alali kaka na 50 ans. Place oyo alataka soki nini, mwana alataka mwa jupe moko boye na mwa nini, concert arena wana, place ne mpenza baperdaki, baki kosangana na binemi na mama. Batikaka ye kota bana mikie, ye bamatisaka ye. Ala koyengayenga kaka na bacouloir wana, azoyengayenga wana na ye na mwana mokolo mobali likolo, bakipaki ye. Aza déjà perdante, ye na mwana na ye. Mama, ozoyeba koéduquer mwana o te, mama, ozoyeba kointerdire mwana o te, basalisaka. Bango moko leo bato bakofinga Fally kutu, ngai nazokamwa. Bango moko Fally ya mwana kota alia, bango moko moto bakose forcer ke na kati ya Fally mpona basala Kofi motema pasi. Fally mpe akokaki koloba non, Fally mpe akokaki koloba non, aza na droit aussi akolobaka te non, non, bos'attache na nga te, nalingi baproblème wana elatanga te. Ntango ye aza na ezolata ye mpe. Ye alobaka te. Fally wana aza motema ti bana nde moko kutu basali soki ndenge na kaka na réseau sociaux mpo akomi. Loba na ye te. Akoma kokangisa kaka, akomaka kokangisa, kangisa, kangisa kaka, nazoloba te. Yo mama ozotika mwana na maka papa na ye respect nyonso, ozomona yango normal? Fally mpenza akamata tatouage, alongola kombo, basali yango musique na réseaux sociaux. Fally alobi kipe ya yo. Abloquer elonga wapi? Elonga ngo ozela naluka ye mpe ana obloquer ye. Ça se fait pas. Il faut respecter ba parents. Il faut qu'on éduque bana ba respecter ba parents, même divorce, même séparation. Tu peux pas permettre un enfant à manquer parent na respect. Bloqué, merci maman. Hein? Oko permettre yango te, mama, parent solo kolinga yango kutu te. Interdit mwana. Bloquer ye mpenza, monaka lisusu te mpo ezopesa ekanda finga. Sikoyo nakoéviter mafinga wana, azofinga mamasi, c'est mieux kobloquer. Sikoyo tokotia so soumise ti mpo akoya sikoyo kofinga. Sikoyo bato bazofinga awa na panel. Mwana azomanquer papa na ye, bozotika ye comme ça, bozobetele maboko. Azomanquer papa na ye, bozobetele maboko, c'est quoi ça? Jibe mpe nakomi nabetele maboko. Jibe mpe mwana nakotie na bosoto wana, aboya, aboyaki. Mais Fally te, ye kutu eme bakangamaka bafoto. Fally kutu ye alingi bongo, ye alingi bongo bamakaka mopao respect, c'est ça que voulait ye. Moto encourage la petite na mama na ye, ça se fait pas. Ye azali na problème na bana na ye awa, bana nde batikali komanquer ye te malgré tout ce qui s'est passé. Bana wana bamaka ye te. So baloba makambo bango na coulisse ya bato, bango na famille ezalaki ya cachette. Mais mwana wana Didi akoya na bakomanque de respect ya papa na ye devant tout le monde, et puis bino bozobetele maboko, ça va pas, non? Mopao na mwasi na ye, tala kote wana oko namonaki te, akoti likolo na mamasi, bavandi mamasi ntsela ntsela, esengo esengo. E Nzambe nanga, bozofingela mwana mwasi nini asali bino na YouTube kuna? Bamona bafoto nyonso. Yaya nango kaka jalousie. Alobi surprise en film, mama na ngai, sourire, balobi sourire, akomi papa, akomi sourire en film, mama na ngai, sourire filmé, mama na ngai. Kofi Olomide, Nzambe kuma, Nzambe na ngai, mopao. Kofi mpe ayebi pesele. Capture oyo nde kokota sikoyo na ochanger capture oyo, yango nde moto ekota na nini na miniature. Kofi mpe ayebi pesa elengi, yango azoboma bango na tension. Mama na ngai, mamasi, mwasi kitoko, mopao ayebaka mwasi nde mpenza, ayebaka konguna na ye ensemble, ayebaka kitoko makasi. Kofi Olomide na mwasi na ye, mwasi à l'aise, akimia. Basi mosusu nde bazofilmer na réseau sociaux. Akende komatisela nyonso mobali, frère nyonso aketya likolo ya motu mobali. Mais oyo bana masiku tuko azotala kaka, ezosika biso, aza sur na mobali na ye. Mwasi akomprena makambo ebele, akomprena ebele. Ezali femme, aza vraiment, aza na sagesse makasi, mwana mwasi wana. Mopa akomi kosekaseka, mopa akomi kaka kosekaseka. Mopa akomi discipline. Nzambe ngai yo. Bajaloux batika ye. Mati bandeko, botika mwasi, likambo nini yango moto ayembelaka bino? Bajaloux. Baye kotiela bango biloko, bakotiela makwanga, makemba alia na kwanga na mama si ati merci. Bazosupporte bonheur wana, mama. Moto akotiela bango biloko wana, aye kotiela bango kwanga, makemba. Eloko bango bazobosana na minute oyo, bakomisi Sinzi ayi double star, alaka na ye star, mais ki star likolo. Bomoni sikoyo awa mama si ezalaki na lobi ya ye, bosali déjà banda tiango 4 heures de temps, donc babongamaki, bakesa babiloko na mesa, mama si ye wana na opao. Donc voilà, bango mpe baliaka, bango mpe paa pa batere ona babe biloko yango etikalaki na kaka. Na mokili beba oyo. Balukaka bango prépara mwini, balukaka bango prépara mwini, mama mwini koza. Tala mama, bokoka te, bokoka bango te mama. Tala nde bookenda. Mama lekeya ero ntango bazosala makambo, réseau sociaux yase eyindaki na mafinga. Sikoyo bango kuna, bango kuna nzoka kutu bolingo kutu bakebeta miziki na bango. Wana mwasi na ye ke makambo oyo nyonso ezoleka, kotalaka yango te yo. Ça, c'est vrai. Oui, ayebisi ye kotala te, yo to enjoy ka bolingo na biso. Enjoy. Tocalculer banzembo nini tokoyemba, mpo bango bakendaka na programme, bakomi banzembo na bango, bakoyemba ndenge bakokendela bamusicien. Mpona mosala na charisme na ndenge ya blague te, bazoboya yango. Charisme sidi ya nango. Bokitisa ngai, bokitisa nga napemba. Merci beaucoup, bonne journée à vous. Merci. Merci. Charisme evanda, jaloux. Mpo kokitisa yango ezobima te ndenge. Moto esali mpasi, napema makambo asinzi lekere. Mais place oyo oza na se wana, soki na fini ezobimisa. D'accord, nga nabima kaka, c'est bon, nabimi ka. Bima soki oza na ya bima. Mama biso moko aza na se, banda akangaki micro, banda amataki, aoloba te grec wana, banda akangaki micro. Afungola micro te. Bajaloux ya Cindy Le Cœur. Olobi ke ntango nga nafungoli live, nafungolaki live mpona bokisa appareil lobi. Appareil eza ya sika na bandoko ya komatisa bato te. Lobi nalamuki kaka, ntango nalamuki babo 9, nasutuki, nake brosser na ye ngabi te, nabokisaka appareil. Ntango nazobongisa appareil, nazomeka mpe bato kobenga bato, mpe nomeka kotinda demande. Ntango natindi bato, bato bakotinda bademande papa papa. Nameki mpe nameki ya liboso, esimbaki te. Nazongi susu, nameki, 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 naréussir yango nde natindi bademande. Nde nata Cindy le nation love atindeli nga demande, amati abi masive. Oyebi makambo ezolinga mama Sili nini lisusu? O oyebi te, kuna mopao na mama si babimi, bakende obeta concert, fo mona bango love. Nga bien, bon, tika boye. Epesinga ntango nate kaka bavideo, epesinga esengo na gangi nga bien mopao. Oyo bapanzi bango sango, baza ya kobebana, eza ya koyinda, eza boye. Botika bato tranquille ko basavoure. Oza na pasi, tala bango wana. Na bino na bino tozoloba bakolemba ntango bakomona boye. Eh, bato oyo ndenge kozela ko baza wana mapeke ebukani bango. Bakolemba, bakoloba mpenza ke esili po po boye oyo baza nango. Non, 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 non. Kofindi agifle Kofi ebongo so agifle mwasi mobali na ye. Oh. Agifle, agifle mobali na eza couple, non? Nde nasekaki na beloko ozosala yango grave yango wana. Oh, c'est normal, eza couple. Obike ndenge bato mosusu bakomonana bakondikoni na bilongi, tomoni bango bakintina wana lelo. Obike mama Sibe eza kitoko mpenza, ozomona ke itanga mpenza ndenge aviki. Asouriante, nga namoni image yango na ntongo, bai na simbi. Azomoni te, ngai nsuseli na moto ayebisi nga awa. Bamona na ntongo baya abongisa ye robe, abongisi robe na nsima bien la, asimbi ye liboko, babandi. Moyen te. Bazobongisa ye robe. Félicitation mopao, bozala kaka bino quelque soit bahumiliation. Oza légende, banzembo no bando banda ti lelo ebetaka kaka, eza na nzembo moko ekweya te. Donc oza numéro 1, mopao. Talaka bake kobeta soki banzembo na bango soki wapi o, soki solidarité, soki solidarité, soki nini, mais ntango babeti ya yo eningisi tout le monde. Makambo ani ale baye kobimisa dossier moko ya lokuta, et puis bato babimisaka chaque fois, bato babimisaka badossier ya humiliation ya bopao, ezalaka mwana nde na mama lokola bakota baempire du mal. Lokola empire du mal wana akoma kopesa bango mbongo, mbongo tomona mpenza baguichet mpenza banini ya mbongo. A tomona bamontant ba 8000 azotindela mwana ngo, soki atinda yango na ndenge nini, mpo 8000 mpe bazwaka te na agence wana, ezalaka virement. Fo sikoyo pour le moment mpe 8000 ekoleka su te na virement, même na virement. Makambo ekomi kanga mokili, bazolinga bakweyisa mokili yango. Soki ekweya, bato baredo te nango comprendre te ndenge eza boye. Ntango 8000 wana botinda yango na virement, il faut ezala donc baexplication ndenge nini mbongo wana ewuti wapi. Donc il faut ezala makambo ebele ebele ebele. Akopesa chèque, akopesa ye mpe en espèce, akopesa ye na bango. Ye moto encourageaka bango makambo wana ti, ye moto encourageaka bango makasi. Bango soki bayebaka te ke baza koutiliser mpe bango, mama moko boza mayele, tozomona te bazoutiliser. Mata donc mopao na mama siku na moye te, mama bakebeta miziki na bango, bakokotisaka mbongo na bango. Love na love. Love na love. Mopao azobongisa robe ya mama si bino bamona wapi na mbula nini mopao abongisa elamba? Abongisa robe ya mwasi. Mbula nini bino bosi bomona babongisa robe? Mopao abongisa robe lelo mpenza, robe oyo bozela so botya teme na TikTok ya bozela na tiela bino. Ah, mpo ana kotelongo na ndenge ya bozela. Bozela natiela bino robe. Mopao ndenge abongisa robe ya mwasi na ye, ntango azobongisa robe ya mwasi na ye, bozela adi bazokota, bazokopesa siko cadeau. Bazokopesa siko cadeau ya moto oyo asali makambo awa oyo esalamaki kaka na butu. Donc bino koto bosala balive ya bafinga bango, bosala baprogramme ndeni bakolata. Bazalaki bazali déjà invité quelque part. Bino kuna koto, bino kutu mosusu boyalanga nini mafinga ayaya kuna akozwa eloko te, mobali mopango akosaka ye boye kwakula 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 kwakula. Ozomona kote mopao azobongisa robe ya mwasi na ye. Akosaka ye, akosaka ye na nini? Mama na ngai, nzambe na ngai, mopao mokonzi apesi Kofi Olomide, atindikaka ye. Manque ya Dieu, baya eloko ya koloba te yango wana. Atindikaka ye, abeti ye, abeti ye. Bandeko, moto soki abeti ye, aza mobali na ye, aza mobali na ye. Koma bino fo esala bino mpasi. Mwasi abeti mobali na ye ya bino nini? Bomonaka te na ba YouTube awa na ba TikTok nde bafilmaka mwasi na mobali soki babunda, ezalaka elengi ti. Mwasi na mobali soki bazobunda ezalaka elengi, omona bato bazofilme e, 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 babendi ye liputa, surtout mingimingi mwasi na mobali soki babunda liputa moto ekweyaka, eh? Maputa moto ekweyaka, bozela nazotya awa ezomonana te, eh? Maputa maputa moto ekweyaka, Nazolukela eh, botala awa azobongisa robe, bozela natiela bino mpo tokoya bien bien na pokwa, toya kosiya ye. Botala mopao ndenge abongisa robe ya mwasi e yoka boboya susu boloba matalana, bokokonsome matalana ti po bokoya susu omoni matalana, bomoni ndenge azobongisa robe wana, eh? Wana nyonso kaka alinga matalana. Tata oyo mpenza tata mopao, yo outa wapi? Kofi Olomide outa wapi? Oyo mopao, mopao, ntango bakomona okobongisa robe ya mwasi na yo, baye koloba susu matalana. Mopao, bakoya komona boye, bakoya komiso na keto na keto na oyo basi oyo baselibatere, mibali bakima yaya, mibali baboya bango yaya, balingi susu komona madeuxième te yaya. Okomona baya komona susu boye, mopao oyo, mopao aza kobongisa robe ya mabasi, mopao aza kobongisa robe ya mamasi, mopao basimi robe yango na mfwengi, akenda kota mfwengi akobongisa robe. Etali biso te, biso tokoloba makambo ya bolingo na bango, mpo biso awa nde eza bolingo na bango, mpo kuna mpe baya kofinga mamasi. Fo totalisa preuve d'amour awa, fo tolakisa ke mopao mpenza, mopao aza mobali ya solosolo oyo azali kobongisa mwasi na ye robe. Tomonaka mibali ebele, omona mwasi robe ekekita na lipeka wana, aza komona na mona, aza kovalangana valangana na fete, mwasi aza kovalangana valangana. Mais toya komona mopao awa aza kosala soudure, mwasi na ye aza kobongisa robe na ye. Boza kotala, moni, bomoni, bomoni, bomoni mobali oyo owa mwasi oyo, mobali alingi mwasi na ye, bomoni mwasi ndenge alingi mwasi na ye, moni mobali ndenge alingi mwasi na ye. Ah, bango wana, mama si abeli, akei na pete pete tani mobali eh, ndenge abukelaka nde mopao nzoto mama si eh, aboyaka te. Soki abendika, yaka tokende, akei, yaka osala boye, aye, yaka kopila boye eh, mama si jamais asalaka résistance pa mobali na ye, asalaka résistance te. Mama na Enoki, mama na Enoki, mama na Enoki, mama na Enoki, Enoki mama bota koka mepede te yaya, bota koka eh, bota koka mama, koka kutu yeyo azokobokola ta mama. Tala ndenge oza na mwana pede, me bapede mpe bazwi ye kuna, bapede nyonso ya monde baye kosoutenir mwana wana. Balobi akokóma moto, akochange baforme, akolata eh, pantalon mpenza eh, ya loketo oyo babengaka nini, loketo, pantalon ekita boye na loketo, babengaka yango nini. Bakosoutenir Enoki wana, tous les PD, tous les PD balobi bakosoutenir mwana wana. Balobi tokomona ye ndenge akochange. Balobi mwana wana abanda kolata bacravate, abanda kolata bachemise ya pembe, abanda kolata soulier, mpo mwana wana tomoni ye kiadi masa na kati ya internet. Tomoni mwana moko abandonné, il faut mwana, mwana wana mpenza abandonné, azalaka bien te, ere te, nzala nzala, kolia malonga te. Me botala bana wana kaka ndenge mwa mikolo bazotindelaki mwa ba 50, mwa basa na ye pa noko na ye Patrik. Alobi noko Patrik, noko na ngai, noko, noko Patrik na ngai, noko na ngai atindeli nga mbongo eh, aza kolakisa mbongo mwana yango mpe vantard eh, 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 papa Enoki, Enoki, Enoki yaya, na s'abonner na tole biloko na nga nyonso yaya, na bakiselo babone 10. Enoki ya Enoki alobi ya Enoki, noko, noko, balobi tous les PD nyonso bakosoutenir nga. Enoki ndenge aza wana, balobi atika te, azala kaka ndenge azali, achange te, asala. Balobi biso na katolike balobaka nzala na makambo ya na mosala mokisalo kia kosalanga kaka na makambo ya ya biso na katolike kia kolosala nzala na makambo, babwakaka pede te. Mosala nyonso, ozala ndumba, ozala orphelin, ozala nini nyonso, nzala na makambo me na lendele nzala na makambo na katolike eza bongo. Enoki, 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 Enoki ya mama, kontinue kotia bavideo na mama eh? Soki mama na abwaki, asalela bato kisana talana mpo akotika yango mpe akobokisa te bavideo. Après yo okati Enoki, otie na oyo yo na mama Enoki. Soki okati, otie yo na mama Enoki. Enoki kobanga te, balobi tout le monde va te soutenir. Meme kuta ata bamama mosusu kuta bazaki ya baza na bamawa ya mpasi ya kobota 9 mois oyo bakende kokema na maternité. Bamama oyo baza na mpasi ya 9 mois bakende kokema na maternité, balobi mama bakosoutenir yo quelque soit oza kaka motu mpo okobokolaka bato, okozalaka na besoin bato okosalaka, bakotikaka yo te yaya. Okono mpe alobi akotika yo te. Enoch koboya kokufaka nzala te. Kokufa ko eh, merci. Kokufa nzala te mama, okotinda tout le monde balobi bako bako soutenir yo. Eh, merci. Bako soutenir yo. Enoch. Omoni mama no akoyoka te. Mama no ndenge aza na sur 10. Sur 10 azalaka nango na réseaux sociaux. Na minute osa tikalaki na 5 yaya. Bosoto nyonso si ebimaki ye. Mosoto bato si batelemeli ye ndenge ayaka na babiloko ya bato. Komisaka kutu ndenge okende okota na baekiri wana kaka mpo na kofinga makambo ya banini wana. Soki ezalaki te yaya, yo na minute oyo toyebi te. Kumisa ba mama wana po osalaki mwa barando moko esengaki kaka soki nde bakoma kosangana sangana yango nde eloko ezozongisa soki soki nini na makambo. Mama na Enoki, tika lokuta, tika lokuta. Mama si yoyo avimbi te, mama si yoyo azoki te, mama si yoyo asali ba rouge te, mama si yoyo alati mpe elamba moko ezosala ko ozomona nzoto ne mobimba. Ata mbata mopao apesi ye te ni eloko moko te, aza mobimba vraiment ndenge azaleli mwasi kitoko. Sikoyo bitumba oyo bino boye kofabrike lokuta na bino mpo bofingisa bato, bitumba oyo babundi na kati ya réseau so wapi yango? Hein mama, wapi bitumba oyo mopao babundi na mamasi, babundi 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 bazwi biloko babwaki? Pourquoi koya na ba matière fabriquée mpo bakoloba ke nakosaka te, nakosaka te, mpo bolingaki boya na bavideo wana mpo bolakisa ke bavideo wana bokosaka te? Boni ko mama, si toyeba bino mosala na bino separe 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 separa ka nde bosala kuna kote owuta bakangisaka yo mpo bakoka soki kolimbisa yo te ti lelo babwako na fenetre nde babwaka bana, nde babwaka bana na bango yango. Sikoyo bolingi bokontamine yango mpo mopao si bosali tout ti boneutralize mwana wana mosusu, bokomisaki welewele na bino, bokomisaki njunganjunga na bino mpo komiimilie papa wana. Si bokoka me bango nyonso te yaya, si 11 bana mopao aza na bango, eza mpe na bana mosusu bakokota na bosoto wana te, bokotika nango bino moko. Mama na Enoch, bana na yo yango wana mpe babi matière mpe kuna mpe balobi kuna ekosilaka te, matière continue toujours. Botika couple oyo kimia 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 kimia. En tout cas bosi boshite déjà, biso réponse eyeli biso. Mopao na mwasi na bango na bake feti, bake koyemba concert na bango. Biso deja tomoni deja mopao abobia oyo akoya susu. Banana bavajaki na bifunda, bomonaki titre alobi bifunda. Antuka bino natiaki titre mpona mokolo wana bifunda na bino, bozwi bifunda. Bavoyage nango mama pime, mama pimeta dol mama na Enoch. Bongo mwasi moko akebenga ye lobi na live kuna wana, nga nazobima lobi kanda soki nabimaki te eh, live mona nasala kaka après na moi wana avant baya kosala nga nini. Ah, te bon, nzambe ayebaki kaka nasala ngo na poka mpona résoudre mpe problème oyo esalami na kati ya réseau na telefone na nga. Obike mama moko akoti kuna, azobenge mama na Enoch, alo mama na Enoch, alo ase akufa, alobi Enoch akufa. Eko na kama nde bolobaki andimaki, alobi ma Enoch akufa. Tika couple kimia, tika couple ya bato kimia. Omoni bango babundi te, mama si avimbi mbanga te, avimbi libundi te, avimbi litoi te ye wana. Mama si non, nasepela aleka na mapeka ne surtout ya ndenge élégance, donc ozomona ke oui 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 démarche na ye. Bo mopao ndenge asemisinaka ye, eh, mopao ndenge asimbaka mwasi na ye, eh, hippodrome nde makambo. Alobi somba billet bandeko, tokuta na hippodrome. Donc eh, tozala ebele ebele na hotel na biso, tokokuta ba référence, tokokutana kaka wana mwa pembeni, eh. Surtout biso tozalaka hotel moko ezala pembeni nako, nazwi plano te nano kutu na réserve te, nango ezelaka plano nyonso. Bandeko na nga, tosomba babillet hippodrome nde makambo. Bimangwa mama si Mama si akosala bimangu na hippodrome. Eh, bimangu bino moko bomonaki kaka talaka repetition ya pamba ningisi eh. Moyen te. Oui, biloko ekotula ko ye aza commerçante sikoyo alingi kokota na barando biloko ekotula ekosalama te bato lokola ata biso nde totongaka boye yaya soki ozokota na barando moko ya bato so bakoma obanga na bango eta mosusu elesi ba biso toyaka mpona kosala baintervention ya bato bafingaka biso toyaka na barando te toyaka bino bato bofingaka bato boloba bato mabe mabe biso toza kokotela bato wana bafaible ozomona biso na mosala tosalaka oyo mama kotonga oyo moto akobengo te otongelanga elanga po biso moko te moko tokoka koboya nakoma na bato nanga moko moko oyo natongela bilamba natonga so ndenge nazalaka mpenza mpenza te ozomona nakomaka na moto moko mibale misato oyo bato bafeti moko boye ah, namoni mpiaka mpe mikolo non donc kotonga mwana komotonga ngo avec cause kaka boye boye pamba pamba ninga nanga soki kotonga te nasi nalembi na miso mpe koma osalanga mpasi donc nakoma moto moko donc nakoma kotonga mpenza na programme sikoyo yo otekaka ozosala bombongo na yo ozosala commerce na yo lembisa tika makambo oyo ozosala oya kobebisa couple ya bato mpo oya koloba n'importe quoi oya koloba ke oyo te eh, basalaki boye basalaki boye basalaki boye babetaki ye batindiki mopao bato mpe bazobenga na bango eh, bilamba ya bana bilamba ya bana babwaki libanda bilamba ya bana age nini eh, bamama ere moko mpe mitufa esalaka ti nga mpe ntango nayoki likambo yango ngabi bana ata bifunda yango ebimi mpo sikoyo bana yango bakotika bilamba na age nini yango bakenda poto ba pantalon ya jean ba chemise nini oyo ekokaka bango lisusu eh oh boni mpe boye tozala mpe mayele ko tozala mpe mayele boni baya kotelisaka biso kaka na buzoba boye bokemata mpe ebele ebele wana bozoyoka motu bazofinga moninga na bino mwasi asali eloko moko te ayaki na matière mpo bayebaki bazwi matière mpo bayoki ke bango nde moto bakende kofunda kone mpo bamoni ke bayimine bango na solidarité ya mfwante oyo bakendaki kosala ba complot na bango basalaki yango sikoyo bamoni ke bakumisi mopao fala azala mpo aza legende mpo banzembo nde kutu balobi kutu ah, namoni commentaire moko ntango batie nzembo ya kofi balobi ah ce monsieur là c'était là donc balobi soki azalaki awa toyebi te ndenge nini eh, solidarité oyo elaki eleka me biso tolobi mpe te keke mopao aza na susi azala wana selon baanalyse na biso biso bato nde tozoloba yango po ye alobi na eloko te aza pe na tina nango te mais soki mboka invite ye aza na temps akondima soki pe aza na temps te akoya te ozomona wana selon biso nde bato tozoloba yango bato na ye nyonso oyo bayebi puissance mpo balobi eza makambo ya mboka eza makambo ya mboka eza makambo ya motu te eza makambo ya mboka ozolanda donc yango wana omoni ke bato nyonso baintervenir basepeli nango te bato nyonso baintervenir sikoyo mama si yango ye yo ti merci mama didi lundani bonjour mama lucie ya sonama hmm? bonjour mama na biso bionseka tio bino bolamukaka retard biso so tolamaka tobandaki kala naye kobongisa kaka telefone ndenge lobi na bando omatisa te c'est bon na poka tokoya oyo eza kaka vangu nga nasalaka nanga ba live ba air air oyo te mais esenga mpe mwa mpo mopao lo babetaki concert eh? babetaki concert ya, ya privé na mwasi na ye ti lobi baofinga bango na réseau sociaux nzoka bango bango wana bakebeta miziki na bango donc bango kisalo kaka kisalo donc babetaki concert donc ozomona bamusicien banini babetaki concert na bango donc concert kutu ezomonana mpenza te babetaki betaki concert hein? boloba oyo mabe boloba oyo mabe a mopao azobina na ye kutu ko akoteli na kati ya bato azobina mwana lumona alobi 10 ans lisusu barenouvele nanu 10 ans arenouvele nanu 10 ans ya mwasi na ye arenouvele nanu 10 ans ya mwasi na ye ah non kofi olomide napesa yo nini hein? Ah, mopao kofi olomide bakoyoya boya koloba papa ti pieto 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 wapi mwana bota te bo bango baza na bana mo te nde baya kosalere ye zala kuna moto azanga nde bana peut-être akopesa yo respect ke moto akoyeloki nziangala moto akoyeloki nziangala kibana lozito nkato hmm? Moto akoyeloki nziangala yaya je préfère to moto akoyela yango ta mwana aza na ye te mais nazala ta kimia atyanga l'aise ayebi ere nanga kolia ere nanga makambo tout azo respecte nga aosala nyonso nyonso vanda na bana na yo c'est quoi ça? Donc tokovivre sur te, bango bakokufela 5 bana mbula kuna, badindi bango nyonso bakulumuki na mai, bakukuli, baza bato te, bazovivre te, bango bazokukula na mai kuna, bozoyoka bango te. Mwana mpe para mpe akende olala na matanga, atikali ye moko. Ale bazolanda bana kaka. Mama moko kuna moi na Brazzaville alandi bana. Ntango amoni kaka bana nde baza te, nayokaki mama wana azongaki so na mai. Nayebi te soki eza ya solo to lokuta. Ntango kaka babiki, bazwi bango na naufrage wana, nayoki mama wana alobi ke eh, bana baza wapi? Ntango abeleli kaka bana baza te, nayoki mama wana akotaki na mai. Bana baza mike, baza na papa na mama na bango, baza bien. Botielanga bacadeau, la famille. Aujourd'hui, c'est le dimanche. Botielanga bacadeau, mettez les cadeaux, mettez les cadeaux, po tozokata na biso kala te. C'est bon, tolongi na biso mama sina mobali na ye. Oyo nyonso balobi mensonge. Luvunu landa olobi daya koloba ngo, ah, luvunu bilamba batindaki ye moko azoloba: "Bopesa bilamba na nga, bopesa bilamba na nga." Merci, mama de asuna. Botielanga la fleur, mettez les fleurs, mama, mettez les cadeaux, mettez les cadeaux. Toza balongi, yaya. Mopao aza molongi, asi apesi 10 ans. Mettez les cadeaux, mettez les fleurs, mama e bokoyoka. Mettez les cadeaux, mettez les fleurs, yaya, mettez les cadeaux, mettez les fleurs. Oh, nous sommes dans les bons, mama, nous sommes dans les bons. Libala kitoko, mosala kitoko. Mopao azosala mosala na ye, bazobonga bamusicien na ye. Kala te bakoya na bapoto, badanseuse oyo bakende kofabriquer, soki blessing, soki danseuse nini oyo susu bazozela ya na matière. To matière yango ya nini? Matière esi esalama kala, esila, ekoma démodé, eza lokola ngunda. Yaya, nga ntango na kobwaka ngunda awa, nalobaka lisolo babwaka biso na Brazzaville na mai, nzoka bandika mpe bakota awa, basi babwaka, babwaka tour na nga, barefuser. Yaya, tour na nga baboyaki yango. Makambo nini bokoya nango susu? Boye so likambo badanseuse elobi nango ye moko elekela mopawa. Likambo nini oyo leta akangela oka? Likambo kaka moko, motif kaka moko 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 moko, oyo so osamba, oyo so olonga, leta azongelaka kaka. Botika Kofi Olomide kimia, asavouer bolingo na miziki na ye. Eza na bato ebele baza na age moko na Kofi, bamosuku eza bayaya na ye, bolobela bango te. Pwani eveleko joker aza kuna ti akoma kende osomba kwanga, se akoma kobomba bachasse na ye oyo babengaka soki nini, akokende kosombela biloko nini na coin, bomonaka ye te. Eveloko azali papa na biso nyoka longo ya Josar, abali mwasi kuta aza kuta leki ya mamasi, bozolobela yango te. Bato ebele ebele bokomaka vie ya Mopao lokola osala succès na ye, bokoma kaka Mopao, Mopao, Mopao. Nini yango oyo bolingi mpa Kofi Olomide au juste? Sikoyo soki tozangi papa boye, légende ya boye na kati ya mboka na biso, tobanda koraisonner kaka na banzembo. Botika mpe akóma ata na age oyo ya papa oyo kuna kuta komi te. Papa oyo tolobelaki mokolo wana, nkoi papa oyo wapi oyo azwaki lopango na kimokolo, Kabila apesaki lopango, papa Wendo, aleka na ata Wendo na age, aleka na ata Wendo wana. Likambo nini? Mopao aza kaka na 69 ans, soki 68, soki 69 ans, nakokisi 70 te. Ndenge aza a tata oyo nani akokisi 70 te, aza na temps ebele. Nga mama nanga kuzu aza so na 70 combien wana. Mama nanga ye moko asalaka mosala na ye, ake na asala leta, ake koteka na mabutiki na ye, asi ako mokolo me okosi te. Kalikili ayebi, atekaka ye moko makambo nyonso. Aza na ba 70 quelque, mama na ngai. Likambo nini bolingi na Kofi Olomide au juste? Botala kutu ndenge aye kogangisela bino, soki akopesa bino so keto susu akoleka, aye kopesa bino keto susu koleka. Boya matière, bato ya lokuta oyo atindiki ye mama si abeti Kofi Olomide. Boni bo buzoba boye ko? Naboyi tata kobeta yango, ata abeti ye, mais boni buzoba? Eza buzoba te. Oyo te bafilmaki ye. Sikoyo bino bato boye na matière, mama na enoki oye na matière ya lokuta, olobaki bavideo wana eza ya kati. Yo sikoyo boye mpenza na matière ya liboso ya Mont Fleury, nani oyo akofilmer liboso ya Mont Fleury na kati biloko ezobima? Wapi video oyo olobaki kopesa bato libanda ya Mont Fleury? Luvunu. Donc ata oyo koexpliquer ngai, nayaka na matière ya lokuta te. Déjà eza matière ya lokuta, mama, eza matière ya lokuta. Okosi bato, bakozela video ya libanda oyo biloko ezobima. Kaka video kaka mibale oyo bito obimiseli bino oyo bosolobaki page ya mama si Cindy le nation, Cindy Love. Omoni ndenge akomata awa, aye kolakisa bino banzaka. Abi bino bomona mama si aza na manzaka oyo. Mama si atiaka nde manzaka milayi milayi te o. Aza nde moto ya ba nini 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 wana te botiaka tiaka oyo basila misu milayi milayi. Tiaka moke puis par hasard mpe. Ye azalaka mingi mingi naturel. Soki ngonga ebeti ekoti atie mwa gel na suki na ye abo azalaka na, na problème ya, ya, ya make-up te. En tout cas nzambe paselo mwana bino paselo mwana bino mwana lo mwana donc azala na problème ya make-up te donc yaya aza koya biso te ntango mwa make-up otyaka mwa elongo obima yaya bango te mama si te awa moto atela ba produit te po atya ba cache cache cache. Nzambe aza moto ya naturel yaya ye soki ka aire ekoki mopa abengi maintenant maintenant 10 minutes on sort akoti kaka kaka papapa atie mwa gene na suki atie mwa visi na mokipe mwa bavisi kaka mike mwa robe na ye wana abimi na ye mama mwasi azanga mindondo yaya mwasi ya badepense te. Mama eza na bato soki ayi biso makambo na makambo baplantaka motu bavuzaka vuzaka ayi biso bakotisaka tonga yaya avant asalaka boye bato bayaka ayi nyonso te te il faut baya kobongisa ngai il faut ba retard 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 yaya ya nini nao mwasi ba dépense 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 aire nyonso mata tokende yaya kota tokende salataki déjà soulier na ye ya cher salati robe na ya cher popopopo bilamba kaka wani basi mayele ndenge bazalaka basi mayele bazalaka bongo basi mayele bazalaka te ke vova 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 basi mayele bazalaka action kaka ozomona kaka azaka lokola avalanga na boye basi ya mayele nde bango wana biso basi baye tozalaka kaka miso kaka rouge à lèvre miso kaka beauté beauté kaka miso kaka keto keto na keto keto yaya basi ozomona kaka bazalaka basi ya mayele na nga si na comprendre bango na poto awa nga basi wana ozomona kaka mwasi kaka oyo jeune fille alati kaka boye natalaka bango ngai natuna ata na nzela soki na oke natuna ba adresse na ba bakoko bayebisa biso bongo ntango totanga na classe balobi a na ndenge oza na poto soki ozotambola na nzela tuna no adresse pa bakoko wana ozomona wana mikolo okende owela no ba bajeune te ko akoleka mpo aza na temps te me bakoko bakobada na molimo basali mingi mokolo aza na mawa otuni adresse mbala moko azwi temps na ye mpenza mona biso aketika yo azolakisa yo ma mpo obunga susu te na motema moko bayaya après tosali nini Cristiano Cristiano c'est fini c'est fini oh matière epalanga matière epola matière epola e matière epola wapi kati ya Kofi wapi Mont Fleury wapi Mont Fleury bolobaki bakobimisa matière ya Mont Fleury na kati hein wapi matière mama bamopepe ta bazwi bamotema bazwa mopepe boni yaya mopepe yango akozwa yango kaka sikoyo ndenge mobange yaya aluka nde mobali na ye abala atika mama sikimia mpo motu oyo kobimisa babiloko kosala bavideo mpo banda kopesaka na bareseau sociaux mpo kaka bato bazwaka matière yaya yango mpo banda kobundisaka mopa yango ti wapi bokobundisaka mopa yango ti wapi bobanda kobundisa mopa yango ti wapi allo ma chérie. Allo moda moda. Hey maman, ça va? Boni. Bien, bon, boni yokas. Oui, ça va. Nazo yoka. Kokwakula kokwakula. Kokwakula kokwakula kokwakula. Na seki na na bodo na moto na seki na seki na bite na suka kana obenga. Mode azokwakula kwakula kwakula kwakula. Pardon. Pardon. Mpa makasi emonani te babaki bamatière eza batinda mpo biso toprouve bato bimisi sikoyo bavalise ebimaki. Moye mpe ali yango bandaka na mpoka ye azwaka bilamba na ye soki atika bilamba fana mema bilamba na ye yo obeta Kinshasa pamba pamba bagada mema bilamba na ozwa bilamba na yo. Mama si asali bien bandenge abimisaki yango soki ata nga na obimisa ngo quand même. Ah oui, malgré video place mpe mama si azobimisa bilamba ngo mpe emonani te bazokosela bato makambo. Likambo kaka bakomi kaka abota abota o bongo oyo aza na bana wapi ba respect na ye? Wapi respect? Boniko asi aloba na bango bafingaka ye kaka nde bamesana kofinga ekisita asi ayebisa bango na makambo manike bayoka yango te. Moto lokola Sara wana mwana nde azobimisa ya defa defa wana. Bongisa micro bayoko bien na. Nalobi moto lokola Sara mwana na ye wana bazobimisa ya defa defa wana te. Nayebi te, nayebi te basara mosusu, nayebi na ngai te, mais nayokaki nde mwana mwasi wana abengaki ye kosinga mwana mwasi. Mama na Enoki apesi ye kanda na matière ebulungani, abosani na matière, akoma obimisa foto ya mwasi yango, ayepesaki zunguzungu. Omoi ndenge elongoleli yo, ndenge olongo mwa 2 % ya net bosoto ebimi. Ata oye na matière keleke so matière yango ndenge na ata evandi lovunu yaya, ata bamonaka kobwaka mwana yaya, elongoli valeur na yo wana peut-être ata ndenge nini. Oya bapoto eza nzango na mboka bamusicien te, nde tomona bamusicien bamusicien bamiziki wana na poto azala ebani donc beta ye ana poto oyeba te, surtout na makambo ya vie ya couple. Il faut faire gaffe. Afa attention na couple oyo akofi olomide na mama si, à faire très attention. Moto akobambeki bota koyeba ye te, mama. Oui, dossier oyo akofi eza oyo eza Paris, azomata aza na Paris bien Belgique, akeba kuna basakanaka te. Eza tokoya biso na Allemagne, biso ana Allemagne komeki komekuna te, et puis Allemagne mpe ekeseni na bakolone. Dossier ya mopao na mwasi na ye eza trop lourd, trop lourd. Basala attention parce que nga namoni même nde libanga wana soki ministre wana na video moko azosilika, azoloba bopesa baanalyse na bino, botika oya kosa makambo ya lokuta wana. Ye nazoloba zoloba baanalyse na bino ya lokuta. Au fait, ngai ye moko Didier senti ke makambo alobi wana peut-être eza mpe ya lokuta yango. Ozo comprendre yango, tomoni Didier abimi, eza malamu te. Oui, kitoko te. Donc ye Didier yango abimi, abimi apo aloba nini? Didier abimi, Didier esaka nini yango namonaki yango Kongo soki. Oui, Didier alobi. Alobi nini? Abi abi na ntango opesa baanalyse bino po obenga koréfléchir, koya na makambo ya lokuta, baanalyse ya lokuta, oui. Alobi yango? Oui, Didier alobi. Ah, c'est bon ko, c'est bien. So nazwi na otindela yo, omonaki yango, oui. Oh, tindelanga yango ko. Ah, c'est bien, asali déjà pas ya kitoko. Oui, osati déjà ke Didier bayebiki makambo wana eza ya lokuta. Bofinga nde aza mwana mosala mpe mwana mosala eza Didi si aza moto akotama olandaka. Lobi alobi na alobi na Sara na Nadia Congo, alobi na mama na Enoki koloba su Sara te yaya, mama ne mwana na Enoki te yaya, mama chéri Gisele. Batie elongi ya mama na Enoki, batie mpe elongi ya O botindelanga yango ko toyoka yango abo banda kala bakoloba te, bandeko. Lobi na butu, omoni lobi na butu e nabengaki yo. Ezala même grand parti, c'est bon. Yango mama moko alobaki batika mwana ko. Ah bon? Oui, ozomona, oui, abimi. Otindelaki nga, tindela, tinda susu bongo nayoka yango, tinda susu te. Mama, mama na biso, mama na biso akomeli nga, nayebi ye, mama Daf, tindelanga lisusu mama Daf afinango lisusu na omona fina susu sikoyo mama biso oza susu koloba na otala. Eh, ah bon, c'est bon ko boyeme video na YouTube, bandeko nanga, baj'aime eza te, boyeme kala te, tokata na biso mpo fona asala mosala. Bato bayebi makambo booloba te. Toya na pokwa. Parce que kuna naoki mwasi moko kuna na émission ya HM azobaki place wana babimisi bavalise, eza voisin na bango, eza lopango voisin na bango, mama moko. Ah, eh, donc bilamba si ebima deja na Montfleury. Non, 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 po guarde azalaki guarde, moto abandaki koloba o te bavalise ebandaki. Même so guarde azoloba, eza Cindy moto abimisi yango te. Mama, biloko ya kilo kilo wana bapake nini yango na makasi nini yango? Mama si moto ayembaka na ye akende ozoka mosape, ekende ozoka ye. Loba no mama. Babimisi nga mpe nabimi mpe ya libanda heureusement nayebi technique yango. Na rejoindre. Analyse moko ya bien aloba non Bango baza bango moko kaka bango moko kaka kuna ye mpe alongwa kuna matali ye kuna asala na ye nano asala ndenge ndenge asali analyse na ye wana toyoki kaka mais ah bango nyonso bapesaka lesale bango nyonso bapesaka lesale ya mabe na heure ozopesa lesale ya bato bazwaka nani wana kofinga mamasi après ah loba noka ma chérie loba yo osepelaki na analyse ba vérité alobaki ye afingaka afingaka Cindy afingaka Cindy na keti bango bazalaki bato moko bapansaka ke bazalaka na konzala bakofi nde bakofi ya babala Cindy Kofi akoma na adversaire ebele mama si akoma na adversaire ebele akoma na adversaire ebele ofinge na ndenge malamu ofinge na ndenge mabe nzambe atindeli bato na ye oyo balingaka lokola babiso tolingaka ye so oyeli analyse malamu yo kaka oyeli analyse mabe eza kaka lila biso toyebaki Cindy tala moko ayaka na neti aza ndako atia na kombo na ye leta français azomona te azomona te atuna soki leki oye mama na ona bazo basindika yango ekufa te libala yango ekufa te libala yango ekufa libala ekufa te ah biso ndeti ah polygame emarchaka te na France polygame emarchaka te. Bonjour maman Cécé. Ça va hein? Bonjour papa Nono pano solaire nabengaki yo heure moko namonaki yo. Ah bon ye Didi mpenza alobi to akomi kaka ye Didi yango alobaki to akomi oh ah bon tindelanga video yango botindelanga yango pardon video yango nayoka yango Didi asali video ah bon c'est panneau solaire eyokani ah bon eh na soni ya bato batia yango toza na video ya kati ya mofleri ndenge bazobimisa biloko wana ndenge mama si asimbi ma trop lokuta na beno ye mama ya enoke biloko wana osala aya na poto na mboka bamusicien te bazwina na bango yebisa te nde bazwina bato mosusu ye asali makambo na ndenge moko bavie privée ya kati ya bandako ya musicien. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.